Magazino Magazine Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banakino Buyukite Buguyoka kaka Kinshasa na biso Kin eleki partout KNB Kinshasa na biso Kin eleki partout Kinshasa eleki partout mikolo nezabino pardon Jima sala yolo raté ya on a bien yo Jima mukende Oumela KNB Kin eleki partout rien à dire toi na terre convié parce que Kin eleki partout et losako liboso ambongo mosanto azate Céline Don Kardasha isongolo bisous bye bana Kin ke bana jako zape so kutana ngo KNB Telema qui chasse l'équipe partout Jimmy Mukendi Oumela KNB ko zape te so kutana ngo check ovandi Mbote balandi ya magazine Kinshasa na biso ezole mbate ko pesa bino bavo réalité ya vie ya Kinshasa. Fondation na biso ya moko ya lelo na ndeko Jean-Pierre Claviangala Mulume. Alobeli pour l'absence ya Moïse Katumbi na les deux grandes réunions ya Lamuka. Magazine to comprendre la Mouka Ezaki et l'Oromo à distraction. Katumbi a dépensé beaucoup d'argent pour soutenir M. Fayoulou, croyant que Fayoulou a reçu gain de cause. Mais au finish, Katumbi a réalisé que Mbongo na yebanda okendeka ka brosse. Azui bokonzité Mbongo azotala et kozonga ndenge nini est-ce que kozonga tout en étant na poto ou bien il faut zonga na mboka a réaliser à Monique eloko les aventures. Les aventures, il faut na zonga na mboka. Moi na mboka Félix Tshisekedi a lobby bino nyonso boza na poto. Bozonga boya to sangana, to travailler ensemble, to tonga mboka na biso. Na mbela wana moi na mboka Katumbi ayoki yango. Raison pour laquelle na réunion na bango bomona qui était. Pour la première fois balobi a tindi conseiller akoya na deuxième jour. Deuxième jour pe ayete. Bango moko kuna ba comprendre que te mwana mai ndenga zawa aliazonga déjà mboka akende ko travailler pour na mboka na yi peut-être ministère moko ezozela. Biso toujours souhaiter ce qui aye, ce ministère ezali ba pesi. Parce que à comprendre que mboka na biso eza na posa na bango. Mboka na biso eza na posa na bango, il faut baya kosalela mboka. Il a déclaré plusieurs fois qu'il y a coquille jamais qu'on s'opposait à Félix Tshisekedi. Donc ce qu'on a été, il faut seulement déduire et conclure que Azal sont la Mokate. Nous sommes que Moïse est congolais. Depuis que Moïse a commis étranger, passeport c'était dans ses droits. Il y a Bissot fait sa passeport, c'est un autochtone. Donc ce qui va tout baser Miko ça Moïse a étranger, Moïse a congolais. Malgré reprise Nami Sala yaba journaliste ya Télé 50, journaliste Mathieu Kamango a lobeli deux ave oyoba pesa ki na 2G ya Télé 50 Jean-Marie Kassamba. Ezali kaka me ba suspendre yango momentanément pour na ba auditeur oyoba za auditer finance et administration ya Télé 50. Oyoba yebi que sa gestion moko chaotique. Magazine Kinshasa na biso réalité ya banakino. Merci d'abord à Bandeko Bolanda biso des aveux autosala qui ezali kaka mais to suspendre yango momentanément parce que la médiation tosala qui basenga ki biso topesa moi temps eza na ba auditeur bazo éditer finance na administration à Télé 50 oh déjà toyebi ke eza gestion moko chaotique, gestion moko au pif, gestion moko ya ba humeur na ba sentiment
Donc à l'issue à audit wana oyo kosila le 31 mars ya mois oyo kaka les 5 tokokutana na médiation na biso ba hiérarchie na biso pour faire une mise au point. Et puis la mise au point wana biso te proposer déjà il faut changement total de la tête au sommet. Et puis à part ça, tozana eloko ya mutuya il faut installer banc syndical. Ça veut dire muto nyoso après que le kende ya Jean-Marie muto ya kokoma mokonzi na télé 50 na ba collaborateur na yete bakanisa teke baza banzambe. Il faut un bar syndical oyo kobanda kozana liso na litoi à chaque décision qui doit être prise. Parce que moi musala oto sala ka medeza musala makasi. Faut savoir sécuriser musala bandeko bazala na contrat de travail toye ba structurer misala oto sala. Donc tozana niveau wana oyo il faut tout préciser les choses que le ministre national asi akomaki depuis kala ba organiser ban syndical tanda automatisaki o nyoso tolobaki oyebi parce que refus ezalaki opposition ezalaki catégorique que ban syndical wana ekosalema te maintenant toyebi tosepeli toyebi que après les 5 ban syndical ekozala et puis il y aura un changement radical à la tête jusqu'à la base de Télé 50, on va tout restructurer. On doit toujours le Moussala, Edmond Mouchipa, il y a la version croisée, Floride a sali décryptage, ça fait débat vendredi à 16h, il y a la décryptage, la décision est fantaisiste à Jean-Marie Kassam. Au Longol, il y a une expérience, ce sont nos confrères, mais il y a une expérience, ils ont la responsabilité. Nyoso wana ekoi na mai batu nyoso ba récupérer ba poste na bango na ba responsabilité na bango moi kimia ya trêve ekoti mais biso ba gréviste tolobi wana te biso ba gréviste za changement radical de la tête au sommet. Na bitambola tambola ya lelo elobamaka mingi ke bana oyo babokamaka epai ya bakoko bazalaka respecte. Koko pe eza bakoko mosusu mpe batanga bakoko mosusu mpe baza bien instruit bazomema bana mpe na banzela bien eza bakoko mosusu mpe bango mpe peut-être bazalaka mpe éduqué bien te yango moni mpe bango ntango bazoéduqué mpe bana baomema bango na rythme baza nango. Mais moi je pense que ezaka le fait kozala mpe bakoko te po bana mosusu mpe babebelaka epa bamama na bango mais bakoko ya rigueur bazali bamema mpe bana direction bien mwana mpe azotanga lokwa bana mosusu mpe azopinir ye soki mwa likambo mpe amabe asali koko mpe apinir ye yango omona bana baoloba koko oyo koko matata mpo anini parce que aza na bizali trop ya bakoko te koko moko aza nanu mwa yaya. Moi je pense que eza problème kaka ya bakoko te eza na bamama mama ye moko koko amemaki ye bien te po ye nde moto abani na mwana na ye eke abandonne éducation na ye apesi koko nde acontinue éducation. Tu vois ça fait donc eza biso bamama nde tozwa bacharge na biso koko peut-être asalembi na ye ayebi susu aza na temps koganga te parce que aza batension aza baproblème na ye ya nzoto basanté banini peut-être alie mpe bien te alors po aédikele o mwana nayebi te. Alors biso bamama kani olobi moi de la femme oza jeune fille oboti oza deya mama kozela bateke na boti pona ketikela mama nanga abokola te zwa ba responsabilité nao zwa ba charge nao talaka mwana nao ata te pa koko de kaka po monaka comment mwana zo évoluer parce que bango nde mutu bako diriger mboko bango nde tokotikela vie ya baninga pe bao babota bana ebele bakoko babetaka bana te bakoko pe baidika bana te bazaka na bolingo ya bana babetaka c'est pourquoi bana babebaka epanga mona kobeta mwana na koedike bien bakoko mosusu akozala mobali abotama ye moko epana bango abotamaka ye moko so abali fa abota bana koko banda mpe kolinga bakoko na ye so mwana abote bana ebele akolinga bango obligatoire te me bana nde koko mpe na bolingo na ye mpe nde azalaka bolingo ya mvere mwa moke akobebisa mwana te me yango mwana mpe bakoko batanga classe oyo baza na mayele nde baedikaka bana bien so tali bakoko batanga mpe na classe bayebi koedike mwana koedike koko na ye ndenge aedika mwana na ye. Asinga bakoko babokola bana mabe bamekola menanu ko éduquer bana bien. Éducation tu pas aux parents. Peut-être ça refait parents zati ada mona mo bo akufela papa akufela mama ada refait ba ke pa koko koko azo cadrer azo bokola azo kolisa ye. Bon
milieu pe bana bazovanda mpe milieu za bien te mwana robe ba partir d'éducation bana ba vivre na milieu wana ya mona pe azona na routine ya milieu oyo afandeli. De toute manière, ça dépend de l'éducation. Moi, là, je ne vais pas coco. Parce qu'avant moi, là, comme on n'est pas coco, je n'ai pas parents. Je n'ai l'éducation. Donc, effet à faire déplacer, moi, n'est pas parents, à commettre pas coco. Je n'ai l'éducation. Mais école, éducation, église, éducation. Oui. Alors, moi, je n'ai pas coco. Je n'ai pas coco. Parce que coco, je bercer trop. Comme tu vois dans la test de la façon de dire de manière morotée. Ils dépendent juste de l'éducation au moins à zo toujours. Moi na o akuti ba parenté directement se retrouver na boko koko. Koko premièrement on l'accès bolingo o ya ba para banga ba pesa ye tellement qu'ils ont manqué. Koko linga asa nango plus. Yangwana premièrement et qu'on rende d'abord moi na très têtu. Moi na la premièrement têtu parce qu'il dit qu'au cas de quoi j'ai quelqu'un à se défendre les rails. Alors, et là, on a des gens, ils rendent des mois, on a des gens têtus dans la. Et puis, de moi, on a encore têtu, ma casse ne va pas se dire, juste là, on a moutou, on a tuteur, on a pour cadrer. Ma façon donc, on a pour mener, il y a un peu ça, moi, la façon négative, bien positive, le comportement là. Bakino Balombeli, nombre de fois Moutou et Sengeli a procès, combien de temps Moutou et Sengeli a Sala pour changer brosse à Danaye. Magazine. Par jour, il faut c'est dans 3 fois. C'est là on attend on la mouki, après on a 12 heures au brosser, après voilà la soupe au brosser pour l'emballage. Bien tout y est baramamka na sima batu mususu. Ceux qui ont c'est la brosse moko ceux qui inane ceux qui un mois. En tout cas à partir ya maloba oyo to mekampe ko changer muke. Et le moroté soit rata pour ce moment quand ça soit bon inane no et le remonter à 300 francs 500 francs ça il y a 1000 francs pesant de ce moment na bongo après une semaine on change boss pour et ça la bien quand même net singa bossa 3 fois par jour la bossa na temps soit la muki la sukoli la bossé ba 17h so na bimaso na lalaki na la muka na sukoli na bossé la poko so na zonga avant la na bossé boss me 302 mois. Déjà, ça dépend, nous sommes tous na bosse sous 2 semaines. Et nous sommes sous par rapport au boss, nous sommes un mois même sous 2 mois. Ah, maman. Mais bleu na ko mon cher. Nous sommes 500 francs ma bosse, maman appelle ça. À rebrosser le bosson à Tongo et à rebrosser ce kalinga là. Mais ce qui peut aller, la katikata bangonga on a rebrosser. Il faut rebrosser après le repas. Brosse il faut ça dans une semaine. Bachala ya mikolo yo tozo mona na kine na yango KNB etuni ba jeune pona mutu alumba solote sengeli na ye asokola combien de fois par jour. Ako sokola zo dégager. Ko asokoli pe bien té. Ça sokoli asokoli bien ako dégager té. Mais elle a musu so mo pe asokoli na ye mais dégager té azapena na même parfum on peut ana. Sur la 4 fois par jour, sur la temps avant de classe, sur la zone, il faut la chocolat sur la session bêta bali. Il faut la chocolat avant d'aller à la France. Bagène garçon bali na maïté. Ba commissaire neti bilei na bango akolia chaque jour pour chocolat. Auto bêta moi bali moi auto ça moi le mon cop non mon bozo, on se appelle mai na nzoto. Et ça moi jeune garçon ça la propre. Jeune garçon chocolat 2 fois la journée, ils ont avantage. Au second sur notre temps avant ok musala à partir de 6h ce ma poudre ma parfum si peu comme so sala na bureau so au boulot moto so boulot keti ka copine so sala et tout non à 18h à 20h si maman non sukoli déjeuner faisait là pour cela la mos o ya la mitoki on so la na meto ka et simbata faut sukoli bon maman so habite ay simba pour la na le teno ko antufu ma il faut boka maman ba jenga so fo bio mo bali falumba wana mo balo ba fazer bala bi fazer sukani a passe moto bien civilisé mo azi on parler na ema mo bana fait ça maman on se fait au moins 2 fois par jour au moins 2 fois mais ceux qui chalaient l'équipe ma casse peut-être 3 fois parce que
chaleur eza mikolo eza makasi, il faut aussi mieux se laver pour mieux aussi respirer. Ata boso kolala fosolaka. Oza mobali te. Tant chaleur eleka mingi nzoto pe refulaka. Voilà pourquoi ils ont refoulement qui mobile te mais refoulement outil na moi na chaleur. Importance na ma nzoto, mai d'abord na nzoto propre. Et lorsque un corps est propre, il est plus sain. Vous comprenez, c'est un peu ça. Mai d'abord makasi. Et on va dire mai, notre corps contient, si je comprends bien, 70% il y a eau. Et il faut tout se tout le temps pour nous être toujours propre. Pour éviter la saleté, l'épidémie, la maladie, il faut tout se au moins 2 ou 3 fois par jour. Il faut, quand à la fin d'une journée, fatigue il faut sauter là, se sentir un peu à l'aise, se sentir léger dans tout et permettre aux à la souple. Solo ya miliki mokonzi na yango ezalaka kirigole oyo bato nyonso bayebi na yango Beltesco pona kosepelisa ba client na yepe pona komema longue vie na mabota abimisi miliki kitoko na kombo ya kirigole full crème miliki moko instantané soki otie na mai ya kobimisa mbuma te. Magazine Beltesco toujours pour kosunga ba client na ye azana miliki kitoko babengi Kerigol. Kerigol ezali nini? Ezali miliki oyo ewuti na mabele ya ngombe ya solo solo. Yango ba obenga ngo full crème. C'est-à-dire ngombe ale matita kitoko abimisi miliki kitoko na kati ya miliki wana eza na crème na kati yango babenga ngo Kerigol full crème. C'est-à-dire crème eza na kati. Eza miliki moko ogosaela ngo ba yaourt. Eza miliki moko ogosaela ngo ba biloko ebele na pâtisserie. Et tant mosusu bazwaka crème wana likolo wana yango batika likolo mapa. Omona osomi na alimentation osomi pa batie ba miliki likolo. Eza crémé. Yango na qualité ya miliki Kerigol oyo. Eza qualité moko supérieure miliki kitoko oyo esengeli mutu wa mela po na bokonomo ya nzoto na ye. Eza na ba vitamine D, eza na ba vitamine ebele, ezali na ba protéines, ezali surtout na calcium, surtout pour na bana mike o bazali kokola malamu te et surtout pe na batu oyo bazana na santé ya malamu te et pe na batu oyo bazana na malaise esengelo mela miliki babengi Kerigol full crème. Tobi Kerigol full crème. La miliki mususu ezaka crémé te. Ezana ngaka miliki instantané, mais Kerigol ye azana miliki na ye babengi Kerigol full crème. Yango Beltesco azali kotekisa na magasin na ye nyonso pe pa ba distributeur na ye. Yom toza na boutique, toza na magasin, leka na ba distributeur ya Beltesco, leka na magasin Beltesco, osomba miliki kitoko en sachet instantané babengi Kerigol full crème. Totuni ba parents na âge nini mwana esengeli azwa téléphone. Magazine. Déjà na 20 ans à 29 ans. Parce que bana miki bakoko tambola na ba période mikete bana bazube bakoza ba pare. Voilà. Mitiri ya kokamata ba pare ko pesa mwana ya muke ata monango, c'est ko bebisi mwana poke akeno yiba. Pour bana mikolo so a téléphone à 15 ans, ba 16 ans, 17 ans na bakoma trop ko beba. Baba téléphone bébé ça mututé mais bana mikolo bakoma beba à travers téléphone. À kota il a so ala ba mina mo ba connaissance mona kala to camarade moko ayebiye mais ya kota tala makamu susu par exemple ba porno oyo koza eza la âge na été et ko pousser tant ota ba film wana et ko pousser ye akene ko découvrir. Oui, na koza na téléphone la touche wana allo c'est tout. Oh ba on la téléphone internet WhatsApp na Facebook et comme bébé ça bana trop ba mineur. Et comme ça bana trop. Téléphone fait autant bon nango, ils ont bien. Mais ce n'est pas bon.
po bana bakomi kosala ni olie ke atanga komi siko kaka na baba WhatsApp banini makambo ebele nde na age nde na kopesa telefone te po oyo aza koko nanga lobaki so mwa akobeta ata na ba 15 ans 16 ans nde wana nde mosusu mais moins de 10 ans na kopesa jamais téléphone ça dépend ya moboti na moboti nde alingaka ayebi ndenge abokolelaka bana na ye ayebi te mwana ye oyo azalaka ndenge nini mwana ye oyo aza ndenge nini nde akoki kodeside soki mwana akokozala na telefone na age nini mpo namonaka bana mosusu ya mike na baage ya ba 5 ans ba 4 ans baza na batelefone mosusu mingi ezalaka mpona bajeu moi akoza na telefone eza mabe eza ke mwana azala akende au-delà na telefone akeba makambo oyo eza koleka makanisi na ye wana nde eza mabe po ezala nango mpe mabe te ekoko ede ta mosusu na baexercice badevoir comme bainternet bagoogle mais kokende nde approfondir na mabe nde wana ezala mabe mpona baparent mosusu yango baboyaka batelefone na bana na bango. Population et réagir pour le match RDC contre Libéria CAN Juve 2019. Nayango va souhaiter bonne chance à l'équipe nationale. Magazine. Acha bato ba capacité à défendre les compétences de beta lobby tozo a qualification to ken côté token to beta en Libéria to basa ba vantirité na makambo bango ba sala gete ba kotisi oyo abeta kate pona ba 10% na bango na to boy makambo 10% ngana avec bien to boy acha biso ba joueur ya vito ba la capacité te acha ba joueur aux équipes nationales ba beta balé to gagner to ken qualification ame ayo acha biso ba joueur ya vita belé te pour to ça avec bien biso ba avec bien distant nazo boya ba joueur ya vita na match na pona yebi capacité na bango wana ta match ya mokete match ya qualification to photo za qualification to beta donc acha ba joueur ba sengeli ko beta o ba yepo ba beta alanda o bilobalo ba batuto ba classement ba yelinga te abeti sa ba joueur ba la compétition beta balle derrière eza grand équipe le quoi pe ba roya président na bango aza pe grand joueur a roya a assister na match donc bango ba roya pe na décision pour ba beta bon biso pe to yebi ke to na ba bon joueur to na ba jogo ba ali bango tout les équipes ba pour tout ba ali ba bolasi malgré ce babi que non nani loi wa oyate il y a vraiment dérangement dans le colo mais to yebi ke ba jogo musu ba ali mboka ni nda oyate to yebi ke ya ba jogo musu ba ali to yebi ke soki libenge ndenge za ke non moi que joueur wana aza ko beta bien te azila batin belete o pas la canane pas changer raté a changer mba mo biso za bana veya donc a changer mba la moko atika batin belé on a poté nous avons besoin de qualification pour tous en stade le la pesi pena chance na Léopard et alors venant na moni déjà to gagner bango venant ta ba 5-0 ya to gagner équipe to beta na bango Libéria lobi to gagner bango penda 5-0 eza mboka na biso to sepela lokuma mboka na biso po lobi to kende pe liboso donc boye belé na stade pour gagner penda ya lobi na sepeli mingi match ya lobi en tout cas biso ba congolais toza penda déterminé faut tous à la qualifier parce que eza dernière chance na biso ko za la qualifier pour to ke kan en tout cas toza déterminé puis naza sûr que to ko battre Libéria par 2-0 puis toza qualifier ndenge baninga msu baza ki qualifier lobby. Tokomina suka ya actualité na biso ya moko ya lelo mais bobo sana te ko s'abonner massivement na chaîne YouTube Kinshasa na biso Kinshasa et l'équipe partout. Biso et l'équipe partout. Magazine Kinshasa na biso. Ya mabaki no bafuna.